Ngai nazobaka bana mona te, ngai naloba c'est moi likambo ngai naloba ngo. Zongisa pena place mbala mona te eh. Nga nga pena Igor nalobaka te yaka pena libanda po mona kina osala ba jeu. Bana mona te. Nga pena na na libanda. Na pena libanda pena nalobaka mpo na vie na ngai. Bandeko na ngai nalobaka mpo na vie na ngai mobali moko nani nalobaka mpo na vie na ngai kaka BM Bernadette Masengo Mulia aye makambo oyo eh, mama na nga Esther eh, Olamba Sarah et Natacha Olamba ya Arlette Olamba nalobaka mpo na vie na ngai Cédric azomenase nga asimbi mbeli nayebi te soki intention na ye ezalaki nini nga soki nakwei makambo na mboka oyo nga naoloba eh, soki nazwi problème na mboka oyo eya Cédric Cédric nga soki nazwi problème na mboka oyo eza yo bana mbona te soki nazwi problème nga naloba kaka mpo na vie na ngai naloba kaka mpo na vie na ngai nga soki nazwi kaka problème na mboka oyo eza Cédric okosima nga na nzoto te mon frère okosima omoni nga soki na garde calme na ton frère allez John akomi sous ton naboyi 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 oui moto na double moto na double face omona normal na double face na mwasi na mpe na mwasi po ti azwaki na plainte moi je tiens à ma vie nga naloba kaka mpo na vie na ngai nga nde nabengi nde mama na biso nabengi nalobi nde na libota na biso nazalaka pede nalobi déjà mama na ngai asiliki mais nalobi déjà ozo comprendre bana mona nse na famille na ngai nde bayebi na bango deja ke Igor azalaki naza pede oh nalobi te ye omoni ngai na ezalaki une histoire d'amour eza kola baloba chantillon feuilleton yango ti namoni lokola leke chu boni namoni lokola leke chu nani leke chu ko ana eh nayebi te oyebi leke chu panda te leke chu ozoyoka nayebi mpanda nayebi mpanda mpanda oyo animal oui nayebi mpanda oyo animal mpanda non ya moto pe yo yo ozobude leke chu mais nako nde naza boye nayebi yo Tracy nayebi Fernando Style coiffure nayebi ye wana nkombo nakoki koloba bango te eza na français to na siko batakini yo oyebi bango te batakini bachroniqueuse ya kini yo oyebi bango te bachroniqueuse ya kini neti mami ilela na koyeba ye moke kaka mingi te oyo nyonso batikali oyebi bango te bango nyonso batikali nayebi bango te moni c'est normal mpo omoni ngai naza star bango bafai na nga bayebi ngai mpo batala nga na internet ozomona sinon bango bayebi ngai me ngai nakoyeba bango te mpo bango batala nga donc ima Tracy naza star te papa na ngai yebi ti combien de mille personnes balanda nga ese ngai nakoyeba bato nyonso oyo balanda nga vraiment hein bango bayebi nga mpo batala nga ngai natalaka bango te mpo nayebi na nga bango te est ce que baza nani d'abord nayebi bango te franchement kombo na so nayebaki yo nani oyo mpanda so so nayebaki yo vraiment na ngai lobaki nayebi yo nayebi yo te elenge ya Congo Glody Diasika la mignonne hey! la mignonne hey, Tracy Mbelenga bro hey, Tracy Mbelenga bro kaka ndeko mama tala ndenge okoma na baproblème ebele okokaka lisusu kosepelisa mpe papa te koyoka soni te benga mère ve basolution mpo azali na bareponse nyonso ya mituna na yo e mère ve basolution azali na Suisse mpo na kopesa bino solution na baproblème nyonso yo ototisami na baproblème na foyer na yo ozali na hémorroïde éjaculation précoce mère ve basolution mokonzi ya banzete aza wana na Suisse bobenga ye na banimero eza affiché mère ve basolution batika yo e Nzambe toloba toloba te biloko ya boye toloba te Nzambe o yo otani ozolula ya bato ya yo mpe akoki kokoma bongo na ndenge na pomade awa toza na pomade awa toza ngai mwasi na ngai mpe okuma olingi osomba pomade naturelle awa toza en ligne www.awatozaakrem.com www.awatozaboutique.com Soit appelez au numéro 00 975. Mpo na adresse ya kosomba pomade awa toza 70 rue Marcadet 18e arrondissement metro Marcadet ligne 4. Pomade awa toza esalami na bana mboka ba congolais na banzete ya mboka Congo. Bokeba na pirate. Mpo na kovimbisa ba mollets, mipende, sima mpe tolo. Somba gamme ya pomade awa toza masse yango na ba partie oyo olingi evimba sima ya 3 mois ozwi resultat. Salut! Oh. Na pomade awa toza mwasi na ngai mpe akomi na yango kibokol na pomade awa toza. Les amis, regardez bien cet endroit. C'est le salon LTC, le meilleur de Bandal. À Bandol, c'est Paris. Il est situé sur l'avenue Kasavubu, juste à l'entrée du bloc commercial. Oui les amis, au salon LTC, la main qui façonne les têtes des gens est une main experte. On s'y fait coiffer à tous les styles, l'afro comme l'européen. Et oui, ce coiffeur talentueux qui officie au salon LTC, c'est Fernando Mbaya, la garantie du traitement de vos cheveux. En plus, Fernando Mbaya est un expert en coiffure mixte. Chez lui, c'est le grand art, la coiffure haut de gamme. Au salon LTC, la coiffure est élevée au niveau supérieur. Aujourd'hui, le salon LTC reste la seule référence de la coiffure à Kinshasa. Et oui les gars, à l'unanimité, reconnaissons qu'il est le meilleur. Ouais, bana monde entier, hein, nayebisa bino c'est Patrick Go babi awa toza na salon babi LTC Fernando Style. Eh, donc okati ya TV, okati ya suki na kati ya Toulouse. Donc faut ya euh, babi na salon babi LTC Fernando Style donc babi Patrick Go ne ba mona ngo ba beauté boye. Euh, donc c'est Fernando donc toza ah donc nde bomona kaka ya koloba mingi mingi eza te mais ya koloba ebele na koloba mais mingi mingi LTC Fernando Style Coiffure euh, Patrick Gore hein, soki akomi donc c'est que donc c'est que soki naye na salon na yango te soki kata soki bien te e epano nazokaki ko oh est ce que nazwaki maladi te mais chez Fernando ba gilete ya sika akati na gilete ya sika ba makambo ya sika tondeuse ya sika oh tondeuse baokata yo tondeuse oh il faut singa okata te LTC coiffure eh, chez Fernando Style na kata Toulouse babi hein? Patrick Igor à bientôt. Patrick sikoyo ah. oh. Toyebaka mpe tozalaka comédien acteur ya film moto ya barando moto ya bacrash to ndenge nini na comprenaka te patrik igor patrik igor tomonaka patrik igor na facebook patrik igor toyebaka te ozalaka nani bon avant, avant na répondre na question na mingi mingi george 5 eh? magasin oyo batekaka ba comme les garçons eh? ba comme les garçons donc oyo ayebi oyo ayebi soulerie eh? donc soki da okoti na soulerie eh, oyebi deja eloko osomba na kati eh, yaloba mingi mingi eza te eh? Bon nazalaka nga naza vraiment artiste naza comédien naza mpena nyonso naza mpena nyonso kaka comédien comédien eh, comédien en fait ça dépend des circonstances en fait je m'adapte à la personne donc nas'adaptaka na, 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 na circonstance pour être sincère soki comédie naoke na comédie soki rando nake na rando soki makambo oyo ntu naokenda na kati ah. c'est ça oui so tomona opo ojouaka mingimingi pede ozali oza pede to mwana mobali mpenza nani nga oui bato nde bayeba nanu bato nanu bayeba na vie na yo papi igor azalaka pede ou bien azalaka mpenza mwana mobali mpenza donc bien tala ndenge olobi pede mamo mibali mamo baokoma eh. euh, bon nazalaka mpenza bon ne bon naza star omoni kozala pede eza ba accessoire omoni lokola chris brown akokutana mpe na mwasi akokutana na mobali ozomona neti na minute oyo semaine oyo na na mobali donc oza double face un moko okomaka pede un moko okomaka mobali te ezongo kaka ndenge yo omoneli yango mais na, na semaine oyo napena na mobali makasi mpo napena mabe te eh. o oh, omoni ngai fernando azotala yo a oh style fernando azotala yo makambo ozosala Réponse na ye nde alakisa yango bulangiti. Mwana ebela molunge bulangiti esalaka mwa baisse attention. Apesa biso réponse ne bien. Bien, tozoyeba te azalaka pede to azalaka mwana mwana base vraiment. Te nga pena na mwana ndako. Oui. En fait, bon, pede parce pede aza mwana mobali te. Ah mwana mobali. Mais na double face. Ah. Eh. Kasi yango nalobi te ngai neti semaine oyo napela na mobali eh, neti semaine elekaki nazalaki na mwasi mais semaine oyo pela napela na mobali mpe ya makasi. Donc mpona retenir, toyebi ke non, Patrick Igor aza double face. Oui, na pede, oui. Eh, ok, sikoyo bacrash bato nini na nini oyo oyokanaka te na internet, monde na bino ya bainternet, ya bapage oyo lela, monde ya bapage fort, bato bayebi Patrick Igor na bapage. Ta mibali ebele eh. Ngai nazalaka soki kaka nakoti direct, bango bakomobenga. Kasi toloba nanu te, papa. Oui, question no ezali nini? Banani na banani oyokanaka na bango te? Na ndenge ya internet? Bato neti nyonso, eh, fe ça dépend. Baoyo nabwakaka, nayokana na bango, mais baoyo internet vo nalingaka ata moko te, nalingaka ata moko te makasi. Babiko bolingo alandaki ye na mbeli, sikoyo lisolo yango opesi? Eh, te, lisolo wana il faut nabeta yango mpena so nafandi, eh. Faut nabeta yango mpena so nafandi makasi. Peni ya pake alobi fo kaka asala bien sauvage epai ya Igor. Te, nga mpena omoni. Namoni otoporte baplainte. Oui, na déposé plainte, vraiment na déposé plainte contre yo. Na otanga nkombo na yo mpo nabangaka deya moto te. Cédric, eh? Bacédric baze Cédric, eh? Na Toulouse, Cédric, na déposé plainte vraiment contre yo mpo oza na droit ya komenacer nga na mbeli te. Yo oya epa na ngai, nalambela yo, eh? Nalambela yo, mwasi na yo ayepa na ngai, ayepa na ngai, amonaki o fi yango abien boye. Mama, omoni yo oyo ozokanisa wana, yo opesa mobali no mbongo, me ngai mobali oyo alopianga mbongo. Tala soki mobali aopesa mopende mobali mbongo zwanga na me tai vandame mpo omoni mikolo système akaeli zwanga na mpo avant banda sisa zwanga zwanga na mikolo, ozo comprendre mama wana nakobengo mama mpo okobota nga mama na ngai wa mokolo wa mokolo ya mama oyo aboti ngai mobali na Cédric. Yo ntango ngai na yo, zela, faut na expliquer mpo omoni bato bakocomprendre te. Ngai no toyebana a te, toyebana na Paris. Ntango yo olinga ye ngai, oyebisa ye ngai nini? O naza na mwasi te, nasepeli na yo. Yo osepela na nga te. Yo oza na omoni, tala awa, omoni awa aza na tache moko awa. Est ce que mwa mobali akoyeba eloko mpe malongo ezalaki mpe wana te? Senga merci epa bavoisin mso mpe bana wana, mwana oyo, bana oyo oboti. Bon, on dirait mpena bakokana na yo te. Pena otuna mwasi no makasi, oyebi yo okomenacer ngai te. Cédric, okomenacer ngai te. Moi, je tiens ma vie. Bana monde entier moni nga so nakufi na mboka oyo eza Cédric. Cédric, omenacer nga, eloko oyo elesa omoni kaka ndenge ofinga papa, okofinga ngai te, ofinga nga pede. Mais yo mpo ozala matumboli, ofingaka bato ti soki bamenacer yo, seke yo mpo oza moto ya matumboli. Te, ye omoni ngai na ezalaki une histoire d'amour, eza kola baloba chantillon, feuilleton yango. Ti namoni lokola leke chu. Boni? Namoni lokola leke chu. Nani? Leke chu ko. Nani? Eh. Nayebi te. Eh. Nayebi te. Yobi leke chu panda te? Leke chu, ozoyoka? Nayebi mpanda, nayebi mpanda, mpanda oyo ya animal, oui, nayebi mpanda oyo animal, mpanda non ya moto. Yo yo ozobude leke chu. Mais nde naza boye, nayebi yo Tracy, nayebi Fernando Style coiffure, nayebi ye wana. Nkombo nakoki koloba bango te, eza na français to na Siko batakini, yo oyebi bango te? Batakini? Bachroniqueuse ya kini, yo oyebi bango te? Bachroniqueuse ya kini neti mami ilela, na koyeba ye moke kaka, mingi te. Oyo nyonso batikali, oyebi bango te? Bango nyonso batikali, nayebi bango te. Moni, c'est normal mpo omoni ngai naza star, bango ba bafani na nga bayebi ngai mpo batala ngai na internet, ozomona. Sinon bango bayebi ngai, me ngai nakoyeba bango te mpo bango batala ngai. Donc ima Tracy, naza star te, papa na ngai. Yebi ti combien de mille personnes balandanga? Ese ngai nakoyeba bato nyonso oyo balandaka nga vraiment, hein? Bango bayebi nga mpo batala nga, ngai natalaka bango te mpo nayebi na nga bango te. Est ce que baza nani d'abord? Nayebi bango te franchement. Kombo na so nayebaki yo nani oyo mpanda so na so nayebaki yo vraiment na ngai lobaki nayebi yo, nayebi yo te. Sikoyo ozwaka yo moto oyebi bato te, ozwaka temps ya kofinga bato baza na kini ndenge nini? Pe tomona na bafacebook ozofinga motu moye mosusu ya kini, yo oyebi bango te, mais ozwaka sikoyo temps ya kofinga bango ndenge nini? Oh, mais so nafingi moto, seke motu wana e mosusu nayebi ye, c'est-à-dire e mosusu nayebi ye, mais yo bakombo oyo otanga wana, ngai nayebi na nga bango te. Donc so nafingi moto, seke ta tosonga na makambo ya mwana oyo ko. Ofingaka Karine Mokonzi, oyebi Karine Mokonzi, yebi okutana? Eh, Karine nani nani kombo nani? La baronne. Daye bokutana? Nayebi Karine Mpala. Omoni Karine Mpala oyo ya styliste oyo atongaka bilamba ya Karine Mpala, nayebi ye. Fille mo alata makasi, eh, fille mo vidi madame makasi. Karine Mpala nayebi, oyo atongaka bilamba. La patronne, la baronne. La baronne. Mais so oyebi Karine Mokonzi na internet te, seke okota na internet te. Ah, c'est normal papa. Nga soso nasali ka video mbamo nabwaki bino nde botalaka, c'est normal nakoyebeka. Ah. Ok, tokende nango kaka bongo loko oyebi bango te. Ah, c'est bon, mais ngai nazongisela kaka video oyo jour obanda kofinga bango. Ah, nazongisela kaka video oyo, mais yo oyebi motu te, ndeni ozotanga kombo na ye? Te, naotanga kombo na ye mpo kombo na ye natangi. Bango nyonso ti. Mais bango nyonso nayebi bango te. Bango franchement nayebi bango te, je te jure. Mais zonga na lisolo oyo ya tata oyo amenace nga na mbeli. Ka tata na menace na mbeli par rapport ani matumboli na yo bien ndenge nini? Eza matumboli. Po yo beno ensemble wa mutu matumboli ya. Eza makambo matumboli te. Nga na ye tozala mpona bolingo, tolinganaka l'année dernière. Ntango tolinganaka, ngai aya na mboka, aya awa série wana, naza na studio, naza na studio, ngai nde toolala. Omoni e nzembo oyo oyaka aloba ata na niveau na kolala na ngai, na kolala na yo. Donc ça veut dire que soki azalaki masa na ngai na ngai naboya aya na palais. Mais jo omoni aza mabe moko, nayebisa bino odire eloko oyo eloko mo babungisi na wende, sikoyo bakoma lukaluka yango. Wana moto aza mabe na moto aza mabe. Cédric kaka kitoko te. Bongo sikoyo olingaki po ozalaki aveugle wana ezalaki? Te, kisi aza na kisi, asaleli eloko moko boye na comprendre ye te. En fait atiaki nga na eloko moko boye, atiaki na eloko moko boye mpo na bano pesa bambongo. Ozomona na bano Cédric, nga na bano pesa bambongo na ngai, naopesa bambongo, naopesa bambongo, yo oya epa na nga, nga na tosula makambo ya bolingo. Cédric, yo okende kokosaki ono nga na forçaki yo olala nga. Est-ce yo nakoforce vraiment? Cédric, moi je tiens à ma vie. Ngai nazobaka bana mona te. Ngai naloba, c'est moni kambo nga naloba ngo zongisa mpena place mbala mona te. Nga nga mpena Igo nalobaka te, yaka mpe ya libanda ya mpo omonaki naosala baje bana mona te. Nga mpe na na libanda, na mpe na libanda mpe nalobaka mpo na vie na ngai. Bandeko na ngai, nalobaka mpo na vie na ngai. Mobali moko nani, nalobaka mpo na vie na ngai kaka. Bm Bernadette Masengo Molia ayebi makambo oyo. Mama na nga Esther Olamba, Sarah et Natacha Olamba, ya Arlette Olamba, nalobaka mpo na vie na ngai. Cédric azomenace nga, asimbi mbeli, nayebi te soki intention na ye ezalaki nini. Nga soki nakwei makambo na mboka oyo, nga naoloba, soki nazwi problème na mboka oyo eya Cédric. Cédric, nga soki nazwi problème na mboka oyo eza yo, bana mbona te. Soki nazwi problème, nga nalobaka mpo na vie na ngai, nalobaka mpo na vie na ngai. Nga soki nazwi ka problème na mboka oyo eza Cédric. Cédric, soki nazwi ka problème na mboka oyo eza nde yo. Oza droit ya komenace nga te. Tolingana, tolingana, eza makambo elekaka esila nango. Yo lelo owangai, nalobaki ngai naforsaki yo mpo olala ngai. Mobali nini yango oyo akoforce mobali mpo likatane mpe liboso na ngai? Tala Cédric, oyebi nzoto oyo ko nayebi nzoto no makasi te. Natelema mpe oza mpe nzambe te, nakofukamela te, ozo comprendre. Mais soko ti ozwaki audacité ya koya epa na ngai, mwasi na naleki na mwasi no na kitoko, ta ndenge aza mama ba mabe. Oyebi, tozonga na biso na kati ebo madame Suki. To nalobi de oyo nalingai naloba déjà. Se Cédric yango mpena ayoki yoko, mais sikoyo ofundi ye te? Nga? Ouais. Na déposé plainte, na déposé mpena plainte mpo tu sais, na mokili oyo toza na poto, il y a des fous en liberté. Bato mosusu omoni aza na ndako na ye, afandaka na ndako. Afutaka mpe loyer, asalaka, mais mutu ekraka, abela liboma. Nga na boyi na nga bakuta nga place moko boye, nakufi malamu. Bato bayeba déjà ke ba vie na ngai babi LTC Fernando Style, ayeba déjà ke Igor, soki ah petit Igor bapoignarde, aza na Garonne, ayebaka déjà ke moto akoboma ngai eza Cédric, mpo ye nde moto. Cédric, nakufa te. Soki kaka omoni nakufa te, donc ndenge ozala mpena nakufa te makasi. Likambo moko oyelanga te, sambela mpena Nzambe. Ozomona, soki kaka likambo eyelinga kaka eza yo, mpo nga nayebi eloko moto mosusu aomina sengaka te, eza ka yo. Ozomona ka na makolo so likolo ya loso, lobaki nga no tomona na banzo te, lobaki nga makambo oyo naoloba, oyo nakosa. Est ce que yo ata mpe na forçaki yo olala ngai? Yo oza mobali ti nga epai no namimonaki na mwasi, puis na mwasi yo ntina ndenge mobali oyo aza mobali oyo alala basi akotelema liboso ya mobali te. C'est-à-dire que yo otelema liboso na nga, olongola pantalon, olongola coupe, biso longola borse ozalaki nango na se. Yo kasi nga namonaki te, nga na okosa vraiment. Ozokende kokosa ono nga na forçaki yo. E papa, tika ko, tika, tika. Nga na forçaki yo na eloko te. Nga na yo tobeta na nzoto na nzoto. C'est-à-dire que oyebi, omoni eloko, oyebi eloko, obosani yango te. Oyebi eloko très bien. Omoni position oyo napesaka yo, nasalaka boye mpena sosa, napesaka ye position ya position ya sosa wilki nde yango napesaki ye. Mais en fait, rapport ya ngai na ye ewumelaka mpenza te, esalaka moins 10 à 15 minutes. Après, bon, aza mpe libate apena mobanga. Nakanisi ndenge osiminga bongo ata 2 heures de temps mpo na bango zela ngo, mpo nzala moko nazalaki nango. Mais yo mobala nde nini? Mbala moko oke na nga, mbala moko 10 minutes kaka opesa nga kanda moko. Mais vu que ezalaki mpo na premier jour, ndenge obisanga olie pondu madesu, oza fatigué, natikelaki yo. Lela o yo ndenge nini? Mobali, mobali, ntango boza na mwasi, faut basala amour, non? Pas vrai, Tracy? Yango wana. Oui, mais ye azoboya, azoboya no naza oh, lelo aza fatigué, lobi aza fatigué. Nasombele ye kutu na batangawisi, nalobi naselo mpe na eloko moko boye, nasomba ata ono tosomba nini, tosomba ya pharmacie, azali kaka fatigué. C'est-à-dire yo oya epa na nga mpona yo oza, oza, oza oya epa na nga comme mopaya te, oya epa na nga en tant que mobali. Yango oya epa na ngai, ata okofinga no ngai, ata okoloba na yo oyo okoloba wana, papa, omona deya nzoto, nzoto elesa yo, maboko oyo elambela yo loso, elambe. En plus, ndenge aza na alingaka kolia biloko ya mindele te, kaka bamadesu, kaka bapundu. Ka yo okosenga ana Toulouse, oya na famille te, oya na mwasi, nzoko ozalaka na mwasi na yo moko boye. E mama, oswana nga, oswana nga te, taka nde naza te. Kaeli, est ce que yo okoswana nga vraiment? Tantine, pardon, mama, eh? Mpo oya mokolo na okobotanga ata mbala 3. Mama oyo abuti nga, oya mokolo na ye, eh? Mama, olanda mobali na nsima nsima e soki soka bafuti mbongo ya kafe na soki na bana kombe oza nango wana, ozwi mbongo nyonso ya kafe, oki epesa mobali. Me nga Cédric bango pesanga mbongo, so abandaki kopesa nga mbongo malgré nga mpe na banda kopesa ye, malgré alekela nga mwa baesprit na mike mike kaka. Mpo oui, c'est normal, ntango oza mobali, faut opesa ye. Me nga abanda kopesa ngai. Mais yo mama, ndenge oza wana, kutu nakokipe kutu te, mpo po mpenza eza yo mpe te, mpo ndenge oza naomono te, namonaka neti libata moko boye. Cédric mpena eyaya kolisa mokongo ko monoko osalaka wana, monoko ofongola, otya monoko na olala basi, olala mibali, olala ngai. Oui, alala ngai mpenza, alala ngai, alala ngai, alala ngai, alala nga, olala nga. Oui, okofinga nango pédé o na mpe pédé mpe te na mwasi na pédé te, na pédé te. Ozo comprendre nga naka mpo na vie na nga, Cédric, nazaka mpo na vie na nga makasi. Alors maître Arnold Mbala, Union européenne, maître CD, maître Medo, maître Eric Mando, babi soki kaka nazwi problème na mboka oyo, na Toulouse oyo, vraiment eza Cédric. So nazwi kaka problème na mboka oyo, eza ye, eza mpena yo makasi. Ozomona, eza mpena yo makasi, eh? Eh, alemba, alemba vedi, alemba. Donc eh, nabi eh, yango nzoto na ndenge etelemaka bongo, naloba suka nango yango wana. Ntango eloko moko ya mokie boye yo, eh? Napanzela matako mpo na posa. Mais ndenge alanda osu boye, soki alandi yo lisusu akomenace yo lisusu te. Atoko namoni akobeta yo mpenza na ndenge moko ya bien. Non, Cédric, soki okobeta nga na ndenge ya bolingo mpo na mwasi ye mosusu na dekone na ndenge ya kimwasi, soki okobeta nga en tant que na mwasi na yo na ondima yango, mais okobeta nga te en tant que adversaire moko boye, non. Soki obeti nga neti mwasi, soki obeti, et puis soki obeti nga il faut olala nga. Soki obeti ngai kaka ye moko ayebi deja, soki obeti nga likambo nini ekomela ye moko ayebi deja. Cédric, nalinga nasala eloko te, mais ngai naye kaka koloba mpona protection na ngai. Bana monde entier, presse ya wele lidesu na pondu, BM BM, ngai naloba yango BM BM BM, parce ozali Renate Kapa ya Lorette Compressor, vie na ngai babi Fernando Stal Coiffi, boyoka makambo oyo Tracy Mbelenga, yo mpe yoka, même si oza na nsima caméra. Soki ngai nazwi problème na mboka oyo, ezala varicelle, eza Cédric. Cédric, omenasa ye ngai, omenasaki ngai, omenasaki nga mbeli oyo okosimbelanga na ndeni. Ça dépend, nayebi soki peut-être intention na yo ezalaki te mpo otyanga mbeli. Sikoyo ngai nokosolaa te, courage oyo ozwaki kopusa pembe na nga, olokotelaki yango wapi? Yo libomo oyo, libomo oyo bandi liboma nzoto yango te elesa yo. Cédric, obosani matako oyo, kobosana yango te, koso obosa yango seke oza yenga papa omata okita. Ngai nayebi yake okota na nga nka ndenge tosangisa deya banzoto bongo, tosangisa deya libela. Okoloba eloko nyonso olingi, ezwa ekosimba te. E yo nga na panza makolo, ozala na se nakoloba mpe eloko moko, eloko moko ya mabe mpe ezwi yo. Mpo soki na raisonne mokolo wana, jour wana, libata moko boye, mobali moko boye impuissant, 10 minutes ya pamba, nga tolanga ti okenda nga soki combien, 10 minutes ya pamba, et puis donc nabebisa mpe na préservatif mokolo yango wana, na gaspillaki ye préservatif wana. Nasomba yango combien? Yoyebi combien nasomba yango? Eloko oyebi ke nasomba. Moto aza na nsima no aza pasteur, azolanda yo, fo abimiso milimo mabe. Tokosambela tout à l'heure. Pasteur, olobi nini? Tokosambela kaka après. Tika pasteur ata tosa pasteur so nasilisi naye kotubela yo. Cédric, obosani nabebisaka mpena préservatif na nga mpena makasi, mpo ntango nazwaka préservatif wana, nafongoli yango, oyebi ke nazwela, omoni préservatif ezalaka na bacentimètre, vinga nazwaki bacentimètre oyo mpena ya ngaya wana ya monene. Ntango natie boye, e azindi, tala mwa ke, tala mwa eloko ya moke boye yo, tala eloko oyo nanu nga kotuma mwasi na leki na Yo mwana mwasi, mwa mwasi. Oui, eda ya mwa mobali, mwa mwasi, mwa mobali. Donc oui, naza, oui, na pédé, oui, naza bongo. Donc yo ozoconfirme bato ke eza pédé? Na confirme yango mpo na star, na confirme yango. Ye aza droit nabi nga so nabi ye ndenge aza na Cédric. Soki nga nazalaki mwa mobali, mbe osala eloko oyo osala te, osala eloko oyo osala te, mais osala yango lelo oyo okoma omenace ngai, osimbela nga bambili, oyebisa nga bima azwi biloko na nga e eya zuwa mpo omona nga na mibali o me nabwakisa okala te, nabwakisa okala. Eloko nini emanke yo nzoto oyo? Eloko nini emanke yo? Eloko nini emanke yo? Nini ozobongisa kaka mwa Gabon d'abord? Pai nasala supu, bozomona. Donc Cédric apesi azalaka bana mona nte. Cédric akoma mama ye banda na banda kozwa mibali. Cédric azwa moko yango nalingako kaka ti yango, nalingako kaka ti lelo, malgré osimbele nga mbeli. Oui, sikoyo yo nde ozoloba wana, ozobaka aza na mwasi, ozomona te kocrée barandone ebele ebele ebele. Te, acréaki déjà rando. Soki oportaki plainte mpona ngai, okende kaka na ndenge ya mondele, parce que mboka oyo bamakofi ezalaka te. Moto akosala théâtre na bambeli na ye, akosala baspectacle na ye, nayebi bien ke aquarium ezali pour les poissons rouges. Nde ozopanze boye mokili mobimba, ozomona te ke etya bololo. Te, mokili mobimba, mokili mobimba bayebi déjà basalon banini, apparemment azosala su. Te, mokili mobimba. Bo façon bakobetela ye. Non, mokili mobimba eyebi déjà, eyeba déjà ke ngai tozalaki na histoire. Ngai naosambwisa ye te, ngai nazoloba kaka SOS. Donc eza kaka ke naobela kaka mpo na protection na nga, naloba kaka mpo na nkombo na nga, nazoloba kaka mpo na protection na bana mona ntie. Bernard Masengo Molière, BM BM. Fuli mabe. Kasi ozwaka sikisa mabe. Soki nada na capacité ya kofula ye, donc ça veut dire que c'est bon, aprofite mpe na succès, koprofite na video oyo te, mpo video oyo naye nanga mpona fula yo te. Mais soki ozongo kaka neti kaka mpona grâce kaka, tami pour toi, bravo. Mais ngai naye kaka koyebi so Cédric, eloko ekomi na nga te, eloko ekomi na nga te, parce que moi je tiens à ma vie. T'as pas droit de me menacer. Oza droit ya kosimela nga mbeli te, en sachant que ce que le couteau est capable de faire sur un corps humain. Ozo comprendre? Okosima nga na nzoto te, mon frère. Okosima, omoni nga soki na garde calme na ton frère. Allez, John, akomi sous ton. Naboyi, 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 oui. Moto na double face, moto na double face, omoni normal. Na double face te, na mwasi, na mpe na mwasi po ti azwaki na na plainte. Qu'est-ce que plainte na yo? Na na plainte, na na plainte ko. Auto porter plainte? Oui, na déposé plainte. Mais sikoyo ofuli ebele moyen te. Na bien bino, ntango naloba boye, kasi nasa baventure oyo, nasa baventure te. Na porte plainte, na porte plainte mpo na menace ya baventure te. Bana monde entier, je suis en danger. Bana monde entier, Patrick Igor naza en danger. Bana monde entier, BM na ngai, mama Esther Olamba, Sarah et Natacha Olamba, ya Arlette Olamba, naza en danger. Prince Yawele Lidesu na pondu, Tracy Mbelenga, Fernando Style Coiffure, naza en danger. Botala makambo oyo, papa na nga Jojo Ngunda me ya Willi Mushi, naza en danger. Bakoya koboma nga pamba awa, boya koya oyo trop tard. Moi je tiens à ma vie. Ngai naloba kaka mpo na vie na ngai. Ngai nde nabengi nde mama na biso, nabengi nalobi nde na libota na biso ke nazalaka pédé. Nalobi déjà, mama na ngai asiliki, mais nalobi déjà, ozo comprendre? Bana monde entier na famille na ngai nde bayebi na bango deya ke Igor azalaki, naza pédé. Nalobi, baoyo bakomema sango, botika na bino, mpo ngai nabengi nde ya mama. Bozo comprendre? Bana monde entier, moi je tiens à ma vie. Nayeka koyebisa bino ke naza vraiment menacé. Récépissé, hein, de déclaration plainte, hein? Eh. Nauti kodéposer plainte, j'ai déposé plainte, ozo comprendre? Mpo nga mbala mona te, ngai naye kosambwisa Cédriki te. Cédriki, nayeka koyebi soki papa, eloko oyo osalaki, naza vraiment désolé. Histoire ya ngai na yo ti ebetamaki, eza faute na yo. Yo parveni kolobaki ngai na forçaki yo siba ngai na ndeni. Ese ngai nakoforce yo? Mobali oyo aza mobali, jamais akotelema na monoko ya mobali. Jamais ngai nakotia eloko no, eloko na yo wana siliki, natia yango na monoko na ngai et puis etelema. Ntango nazwaki eloko, natia yango monoko, nazwi eloko na yo, natia yango na monoko na ngai, oyo babiki pénis, ntango etelemaki déjà, seke ozalaki na, ntango etelemaki déjà, seke ozalaki na basentiment mpo na ngai na nzoto na ngai, ezalaki na basai mpe okota na nzoto oyo, okota na nzoto oyo ozoloba, okota na nzoto oyo. Lelo yo okóma komenacer nga Cédrik na ndeni, okóma omenacer ngai. Pa Fernando, yo yoka deja, so babomi nga, so babomi nga, oyebi deja, mpo nga na obomba te. Nga deja nayebisi deja Mbila, et puis nayebisi Mbila, et puis nayebisi Mbila nini? Oui, tuna nga, nayebisi Mbila nini? Nayebisi Mbila ke nga naza artiste comédien. Donc naza artiste comédien, donc bato oyo mosusu, bandeko na ye, baami na ye, bakokana nga na koyeba te. Donc yango wana, donc Mbila déjà bayebi déjà ke oyo faut nasala live, donc faut nasala vidéo, donc mpona, donc nazo SOS, hein? Donc nazoloba déjà ke soki likambo eyeli ngai, eza Cédriki. Cédriki, so likambo eyeli ngai, ezali yo, ezali yo mpena. Likambo eyeli ngai, ezali nde yo makasi. Bana mona ti plainte yango oyo nakendaki koporter, eza mpena baventure te, baventure te. Agent, eh, nakotangela bino français po ani place yango bofutela ye ngai. Boni boye, eh? Boni boye, Cédric? Eh, papa, obosani Igor, naliaka biloko ya mindele te. Ngana Igor, nga nga madesu na ba. Et puis oyaki, ntango oyaki mpa na nga, oyaki na été. Imagine toi na été, eh? Na studio, chaleur nini ezalaka na été na kati ya studio? Naolabaka desu, eh! Et puis nasala soki asisi kolia, faut boki, faut bendele plat, omona azomela plat. Ntango ameli plat, ameli plat, likata mpe ekotele. Soki olobi bana yango, yango fi yango, yo mama osoki bazemi ne ndeni. Makambo oyo faut koma moins de 18 ans soki. Na ndenge nini? So osilisi kolia, ofandi kokola libumu, ondire moto bazwi libanga moke moko batie na kati, ondire moto amela soki ngando, ondire ligoro lokola ya mise oyo. Moto ozobeta, nayebi ye meme. Okoyeba ndeni jo moko boyaka mututu yuma niongololo mbendre kiyele elena mpenza, ozo comprendre? Tono vide musamba mpena, mosampa ya bato. Fedi azalaka na vie moko ya lolomba, akomani mosampa ya bato. Okoyebi ndeni mpo ayebi. Donc aza ligordo moko boye, azalaka na se ya libanga. Alingi soko abima. Eh, orevaka nga déjà. Tango omoni ntango ozalaka na Paris, obanda komona nga déjà, obanda koreve matako oyo. Na nanga simple. Eh, na nanga simple na maka, na nanga simple na bona kolata nde na nanga simple. Eh? Abi Tracy Melenga mpo motema ya Glody ya suka bakoki na nga. Kamana na makasi. Balobi mpe trop bwaka na bato mabanga nano. Eh? Mot de la fin eza nini? Mot de la fin na nga eza mot de la fin eza te. Et mot de la fin po ane po na oya susu. Eza kaka mabanga eh. Eh, babi eh, maître eh, maître eh, maître Albert Akele na kati ya Paris. Maître Albert Akele, maître Gianni, maître Junior, maître Arnold Mbala, maître Medo, maître Eric Mando, babi Fernando Style, coiffure style, babi Hakim Prince de Lausanne, babi Judo, Judo Ajikov. Hein? Judo oyo Ajikov, babi place ba Eric Mando, bazali. Bwakelanga pe Moria Kibela, motema Ritz Kilolo, mais alinga ba PD te, Moria Kibela. Motema Ritz Kilolo, mais yalinga ba PD te. O manque nga po eloko lobi wana. Yo mo ndo omoni ko bwaki bon, longwa pe libanga na transition na mon libanga mo mwasi wana aza nani? Oh. Te te oyo lobi mabe. Bo ebonga na PD. Wana mpangi. Minga na PD te. Na lobi yango plusieurs fois que naza mwasi. Kasi yalinga ba PD te. Yo siko lobi ke oza na PD te. Siko ozo ya motema pasi nde. Babwaka mutu des fois te tongo bwaki déjà donc c'est bon déjà po libanga na ekoti. Bon bwaka Kevin Lekechu. Hein? Kevin Panda Lekechu. Eh babi BM eh, Bernadette Masengo Mouliard. Eh? Akim Pezo Lausanne, ya Willy Musheni. Eh? Na Bwaka air. Karine Mokonzi, la baronne. Eh, sœur na Karine Mpala, babi eh so na ye photo na nga bubu mo boya bien. Bwaka Jaël Show. Kota papier, elenge ya Congo. Glody Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga bro. Eh, Tracy Mbelenga bro. Kata. Ndeko mama, tala ndenge okoma na baproblème ebele, okokaka lisusu kosepelisa mpe papa te. Koyoka soni te, benga mère Veve ba solution mpo azali na ba réponse nyonso ya mituna na yo. Mère Veve ba solution azali na Suisse mpo na kopesa bino solution na ba problème nyonso. Yo ototisami na ba problème na foyer na yo, ozali na hémorroïde, éjaculation précoce, mère Veve ba solution, mokonzi ya banzete aza wana na Suisse, bobenga ye na ba numéro eza affiché. Mère Veve ba solution, batika yo e.